Meilleurs vœux à vous tous ceux qui auront l'occasion de nous suivre en direct de votre espace Info à la source qui est toujours animé par votre aimable servante, la cadette de la presse Manila ici, autrement dit la reine mère. Vraiment, bonne année à vous tous et bonne année à mon PDG, hein, le PDG Ali Maïmona, le vrai papa social, deux fois plus que yo, papa Nami Bomi. Vraiment, merci à bino nyonso bolandaka biso. Comprenons que journée ya lelo toza na esengo makasi ya koyamba lisusu moko ya balobeli ya BCBG na kombo ya Blanchard Mosaka bino nyonso boyebi la bouche autorisée de papa chéri JB Mpiana. Vraiment ye nde toyambi lelo na plateau na biso, tokosolola na ye na nyonso oyo eleki na mboka na biso. Tokozwa mwa rétro moke ya 2018 et puis tokolobela lisusu oyo eza na 2019 comme baactualité. Vraiment là, je souhaite déjà meilleur vœu de bonheur na bonne année à mon invité Blanchard Mosaka. Bonne année, bonne année. Nga mpe napesi babonne année na ngai na bafanatique to papa chéri, na président de la République, na bakonzi to ya mboka, na président sortant, président na biso Félix Tshisekedi, na président sortant na biso JKK, Joseph Kabila Kabange. Napesi bango mpe babonne année. Napesi bonne année na bamasta na nga tu, architecte Patika Basubabo. Napesi mpe ams bamasta na nga tout, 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 bamaître Auguste Mukadi, bamaître Maki, bajérôme Brown na États-Unis, basam Sadila, bajulia Pela, donc Françoise Nyombo, bato tout, napesi bango babonne année na bango. Merci beaucoup. Ali Maïmona. Wow. Bonne année, bonne année, bonne année. Merci beaucoup de mon côté. Vraiment, je souhaite un bon rétablissement au King, le roi Mohamed Edouni. Vraiment, quelque part, dans quoi il y a monde, Nzambe asala, bolamu, nzoto, vraiment, et se rétablir totalement. Na cadre kaka ya Mosaka, ndenge to, auti kolobela biso déjà makambo. Ah, ndenge nalakaki bino, pardon, que tosolola nyonso. Toloba nano mwa likambo oyo. Mosaka né grandir à Kinshasa. Événement oyo euti koleka neti ya remise et reprise ya président sortant na président oyo akoti. Mpo na yo ekolobela elobeli yo nini? Nakotala ngo bapali ebele. D'ailleurs, félicitation na bango mibale, président entrant na président sortant. Esi bango bafélicitation na bango mibale. Basalisi biso, président Joseph Kabila asalisi biso eloko moko oyo eza inhabituel na biso, tomesala yango oyo to badi jamais vu. Donc to baarrêté, arrêtaki temps na compte ke bapère bazola so baraison ebele. O nini namona moi liboso na yo, tika zela nga namona eloko wana liboso no. Sikoyo asali biso eloko moko na mwana pati oyo tobotama sikoyo, bebe na biso, na père na ye pati, na mama na ye na dini, bango to bamoni eloko moko moko. Eza blague te. Donc c'est eloko oyo na biso na bakoko na bato oyo to azalaka na vie amoni yango mbala liboso na Afrique centrale. Esalama te, po place ya président sortant na Afrique ezalaka réservé trois places après mandature ne: ezalaka prison, cimetière, exil. Ou bien akimaki, ou bien akufaki, ou bien bakangaki ye. Sikoyo te elengi, lobi président de la République Joseph Kabila asala baautographe na bato na boulevard, asala baautographe na baShoprite, na baMoney Shop, na basupermarché. Elengi. Donc nakanisi mamo mwasi Michel Obama ndenge alobaki prestation serment esalama, nazonga kokende bawenze na nga moko. Qu'est-ce qui a fait tout? Oliata biscuit na Maison Blanche, mutu moko atya monduki. Otali bombe. Blanchard Mosaka, qu'est-ce qui fait que président sortant akoma lelo kokoma na bapapa? Le même peuple wana oyo baboyaki ye, le même peuple wana bazalaki catégoriquement envers lui, mais lelo le même peuple wana bakomi bameilleur ami na le président sortant. C'est dit à quoi? Bien, bapeuple tout baboyaki ye te. Oyo batibi makambo nde ezala balingaki na bango. Epreuve, toloba boye, nayebisaka bato, yokanisaka bato basekaka mokolo kozwa mbongo. Nzambe asala bato ya sika te, kaka bato baseka bakomiso. Ah oui. L'homme de parole. Ouais. Donc asali omoni mabe, soki eleki malamu na ebele, mabe eprimaka. Mais soki malamu eleki mabe na ebele, malamu toeprime. Même na bolingo, mpo boya ngai, faut tala makambo nasalela bien bien. Soki mabe nango, mabe na eleki yango, soki eleki yango te, faut na mo baréserve. Saka funa ndako na ngo natindaka baleki nonga, natangisaka bango ndako ya mama ngam, nafutaka. Ata osunga na faux pas mpo noboya yango, ndokalikili biloko wana. Soki oboyinga, oboyinga mpe nasaka funa ngai, oboyinga mpe na ndako, na ndako na mama nde nafutaka, oboyinga mpe na nde nasomaka mafuta. Kasi oboyinga, oboyinga mobimba un to kwei. Il faut ça bacalcule. Donc basala eloko oyo tomona te. Esalamaka te na Afrique centrale. Basala yango eleki dans la paix. Obi komeli bato babiscuit etuli na ndako, bapeti bamoli yango. Bomba biscuit, provision, sala ata malala na ndako, bomba malala, bomba nini, etuli. 80, akisi bato ebele soni. 80 marines américain baye na Gabon. Ata lisasi ebeti te, bazongi. Oyo bakotaki ote na nzela Angola, bazongi. Oyo baza na Brazza, batuli. Donc bato ebele abomi combien de cope ekufi, combien de yako okende oteka chaku moko, oyibi chaku na bino keteke na zandu, bokuteli na mama na bino na zandu. Mama na kobotola chaku, meta chaku gangu loka mama, un petit tiers cope et baby. Donc tous les bato babulelaki biso faux, basambwe. Ah, j'espère que dans des maisons, bomi eloko moko oyo moto apalisa moto amonanaka te. Moto atumba zamba na moto esila te. Eloko neti nini oyo? Esili. Président bakomata moto akomi président awa. Oh. Mais sikoyo lokolo mpe kamamba baprésident bakamba ntango en réalité parfois neti touti kolanda nomination ya badéputé na biso nde basalaki première séance na bango, mais toremarqué une chose: na parlement, beaucoup plus majorité ya bato oyo baza na parlement eza bato oyo bazalaki na pouvoir, FCC. Président actuel oyo akoti oyo aza vraiment na bamembre ebele te. Est-ce que vous êtes sûr que ekosimba vraiment, président kozala na place vraiment oyo ke soki alobi likambo mpe bato na ye batoni, ou bien kaka toza kaka na régime wana ya kala? Non, eza nango grave te. Neti ndeni? PPRD ye moko na parlement batalaka plateforme te. FCC eza plateforme, eza musique mo tosanganaki, eza plateforme. Basango plateforme mo électorale, basalanga mpona élection, babimisa candidat commun na bango. Abimaki vie na biso Shadary ndenge azwi te, me bango bazwi bato, bazwi bato ya FCC ebele bazwi. Mais moto aza na parti na parlement, parti fo moto aza na parti PPD pa mamisi 54 député. Or UDPS soki na 41 de députés comme ça. Donc ntango kaka bacohabitation ekosalama, baalliance esalama, neti vie baati ana 110 député moko akoya, bavie tu bamesana na pouvoir, bakoko opposition te. Opposition ya pasi, fo avie chichi mpo osala yango mingi, owumela nango eya pasi. Ok, nauna nani, viva viva, soki okoma ebele omona otuti bapondu, viva eyaka pasi. Donc bakokoka yango te, bakomesana te, bakoya bakocohabite, akokoma na majorité. Et puis soki bosaliki bino boya na majorité kaka na kati ya parlement eke bozoboya badécision na ye, makambo mpo aza décision finale ya pa na signature ya pa na ye, ala pouvoir après une année à dissoudre parlement, asalisi élection na kati ya parlement, azwi gagné majorité. Donc bakobanga zobule, bakoka yango te. Tomomona déjà oyo kata UDPS nango ebunga te, nango nana aloba na longo ya UDPS ebandi déjà. Donc bakozala bango akoto mbisala naka pama etiolaka kobanga no te, aosala boulot bien pays na biso. Donc nazolulalula kaka, ngai nazolulalula kaka ntanga lelo nakomi juriste par état. Mais mpo ozalaka candidate nini esalaka bila moseka obima na mambo yango, omiyebelaki déjà avant ke match yango eza mabe ou bien ka? Esa baraison na ngai ke personne morale na biso Patrick Bologna bainvalidaki ye. Ngai vivant na théorème, nous mourons ensemble, nous vivons ensemble, suite à baidéologie na ye atiaki ngai yango, etindaki na postule te, balongoli ye, natika na nga kala. Mais elobi te ke nakosala baanalyse na nga te nsima makambo ya pays na biso. Naa congolais nano na biso combattre kufi mpo président combattre wuta na UDPS, président UDPS. Omoni baneti ba biso boye, tobandi kaka. Ngai naza na ba quelques jours oyo président Félix akomi président na biso, mais bavie mosusu neti bavie na biso bamartin Fayulu. Donc président Félix abanda président na bango kala na rassemble na président na bango. Donc na nde moko bawa Félix abeti, président Félix abeti baposte makasi na batemps record na ba 2 ans. Président UDPS, Avec 1000 baprêtre UDPS baka na monde bayaka, abimi premier président UDPS, président rassemblement na cour constitutionnelle, ye président CENI proclamé ye président article. Donc qui président na eleki na eloko ya Nzambe po tout pouvoir vient, toute autorité vient de Dieu. Donc totosa ye. Ndako folinga papa mobala, mama abengaki papa, azala koka, azala ndundu, azala nani, papa. Yango moni pays na biso emo tozwa mwa mama chance mpo mona ata papa towanga na papa, tozondima papa te. Omoni na Congo oyo tozwani, toyoka nyonso. Congolais aziki mitema mabe ya congolais, akosa biso ti baprésident ya bato baza bacongolais. Mobutu centrafricain, Kasavu babi ayaki mozombo, président Kabila oyo babi rwandais. Mais c'est qu'on avait dit aussi en 2011, Vital Kamerhe est rwandais, mais en 2018 il est le congolais. Na Congo soki oza piaka oya Congo, na Congo soki oza piaka oya congolais, soki ozuka mbongo okomi étranger. Bon, oyebi ke Sassou Nguesso babi ava na ngingi mpa nango na ngingi. Omar Bongo bavanda na Lemba. Congolais ko akoma na degré te bape Macron mona yolo, bango batika biloko bangulu kapele pa ba Macron. Eloko etikali. Mais mona moto azolo bango bongo ye moko aza belge. Ye moko aza français, ya ye amoni te. Ya ye moko aza anglais. So tu so bosolika eh nga américain. Eh ni nga muta congolais nga français. Mais azo discuter ba o ba bazali awa donc totika tolinga papa, topesa chance. Chance ya mbongo te. So topesi tokokwea. Non, topesa chance asala boulot. A diriger biso ki combattant bapesa biso chance tobeta bandule na biso. Siko 32 ans ou 38 ans ya opposition oyo UDPS ebundi na Kinshasa mpo lelo tema sikoyo yango na efuti bien sûr bazwi place, mais omoni te ke opposition ekufi? Est ce que eza lisusu na parti moko vraiment oya lisusu kobunda lisusu bitumba ya, parce que mboka mpe etambola, faut mpe baopposant bazala ti? Est ce que eza na parti oyo ekoya lisusu mpena kobunda bitumba wana? Bakufa, les morts bayaki pressé te, bato bakufa bayaki pressé te. Biso mpe totikali, toza éternel te. Chacun son tour chez les tailleurs. Eza te mpo cimetière elingi etonda nde wela kokufa. Oteangana ndeko mpe elingi etonda mpona mikufula ero te. Zelaka ero, cimetière moko ebima, cimetière mosusu ebima nango. Kobanga te po mosusu bakomi ngamna moki te. Mondeko polo ya loin oyo to bakodie te te baparti bazelanga na babare te. Ya etika combien de place soki tikaka de botyaka na temps te, eyaka bongo te mpo cimetière elingi etonda nde towela kokufa te. Chacun son tour chez les tailleurs. Tozela opposant mosusu akobima. Nde bamartin Fayulu aza l'homme, le soldat du peuple, akomi déjà opposant. Ah, déjà opposant azwa place wana. Bavi na biso ba Jean Pierre Bemba, bavi Moïse Katumbi, boposant baza, bavi Muzitu, boposant bazali. Félix akomi déjà moto ya pouvoir, azo opposant te. UDPS mekomi na pouvoir. So ede biso mwa moke tomeka kocomprendre. Bandeko mosusu bazalaka peut-être mwa na complication ya kocomprendre opposant. Neti opposition ezalaka dû ya quoi? Raison vraiment valable esalaka ke bato bakoma ou parti moko ekoma vraiment baopposant ya baninga mosusu? Mais eza kombo nango ozoloba ete opposition, opposant, opposant azos'oppose na eloko. Omoni protestant, Edi Constantin, Edi Constantin, j'espère. Cardinal, ayi cardinal na catholique. Edi, comment on ayi cardinal na catholique? Jour à se protestaki na eloko andimaki, aboyaki eloko moko na catholique, nde asalaki protestant. Moto asala protestaki cardinal, aprotestaki ndenge mpe opposant. Opposant aza moto asala le diable elobi menteur. Donc menteur, opposant, mokolo akosa, asopposaki na Nzambe, bato mpe batosa ye, basalela mpe ye, nde azoki komba Satan. Mais komoni Lucifer, ange de lumière. En tout cas limbisa mpona yeba mwa makambo ebele. Bon, bref, oyo ya nyonso azoposa, oyo azos'oppose na eloko, neti bango bas'opposa na pouvoir, bamonaka les à côté ya pouvoir. Bango baza mpe bien, faut basala, faut bazala mpo pouvoir esala, bakorigaka mpe pouvoir ya côté bosali boye, côté boye. Mais sauf que opposant ya monde, ce pouvoir basala eloko malamu, bandimaka. Mais opposant ya Congo ezalaka ya motema mabe, bamonaka du noir. Ayi na macadam te, kotela macadam eya monoko afo. Omona ye te kobala nsima te, couche ni batia, couche ni bati na béton, mais nsima abalula te, ayebi prix brique te, mais azofinga couche. Mona tiaka ye bana prix, bazwi, basomi, bazwi ya deuxième qualité, basuni babaki oyo deuxième qualité. Oko contrat mpesami ya kozala te. Kongola abetela to masolo, omona de président basololaki na cité, babeti yango caméra kota. Oyo ezolobama oyo ke beaucoup de Congolais bazoloba ke Tshisekedi ateki mboka. Ebele bazoloba ke Tshisekedi akosala mandat wana ta okomisa ngo na suka te, aza empoisonné, eza je basali. Donc il y a tellement le micro trottoir na balabala, on ne sait pas quoi dire, toyeba kutu koloba te vraiment national. Ndenge nalingela ngo, nayebi ke yo ozalaka makasi na baanalyse, yo barumeur otya yango kaka te, mpo Congolais alobaka kaka, balobaki kaka. Oyo babisa soki Félix azwa 3 millions mpo aretirer signature, ozobule aretirer signature, andima machine à voter, bato bakufaka même, ozobule. Mais soki ntango ve Fayulu abi andi machine à voter, azwi combien? Po ayindima na suka seki azwa fois 2 ya soki azwaki 6 millions. Ozomona, donc Congolais aza kaka ndenge wana. Or lelo machine à voter ebomi bato, ebimisi yango opposant. Ngai landa vie nanga, Valentin Mobaki alobi ata Jésus Christ so batie na machine à voter, Shadary aogagner kaka. Mais lelo batie Jésus te, batie Félix Tshisekedi agagner, agagner Shadary, agagner moto ya pouvoir, agagner moto ya pouvoir. Félix Tshisekedi agagner moto ya pouvoir. Mais babi le vrai dauphin après ya Kabila ezalaka, ezalaki Tshisekedi. Ya Shadary ezalaki nango justement kaka koembrouiller bato, mais le vrai dauphin vraiment Kabila préparaki ezalaki. Pourquoi atangaki yango te? Totatonaka tokomi lokola bapasteur, bapasteur ya lelo ti. Baprophète ya lelo ebele na Congo awa. Oyoka soki mesa amoni bafille asepeli na bafille na poni poni apointe bino ka eh, Nzambe azolakisa nga fille moko aza problème ya bavente. Effectivement bato ete naso mingi ebeba nango bafille to bana problème ya bavente. Tanga nkombo ya fille wana otanga te, azotatone eh? Oh. Omoni na mikili eh? Soki panne na courant eyali na quartier, bakoya na bapince apermétrique, bakoya na bavoiture eza na pince apermétrique na se nango. Donc voiture eleki edétecte métrage, papa na ezali bakata kaka soki 50 mètre, bakati 50 mètre, baremplace. Ozo comprendre? Mais tala nde baélectricien ya lelo babongisaka courant na Congo. Donc niye baprophète aya tuna bino bien moto yango epeleli wapi? Bino moto bana kati babita vie ezopela awa. Bon, ntango epelaki, bon, esalaki nini? Ebetaki bacanon. Yo mpena électricien okomotuna no biso. Donc nsima nango no, bon, bosikotize, bosomba câble, bosomi câble, bon, wana boye biere nanga. Donc ye asali ne bino bopesi mayele kosala. Badocteur mpe ebele bakoma bongo. Ozobule na 18 heures, ozoyoka nini osi na 18 nazoka mwa malili ya fièvre. Bon, soko le nazoka mofuna neti na sanza aza na degu baniama. Bon, donc lelo maladi na maladi na courant ekoma ndenge mo. Donc yo moko ozomifulu na yo. Yo vie Valentin Mobaki, oyebaki ke dauphin kombo na ye Félix aka pembeni na mwana, mais pourquoi otangaki kombo ne mbala moko te? Otiki biso na yolela, ozobule te soki epai na courant eza wana. Sikoyo abimi aza non Congo kolandaka barumeur te. Campagne esalami, agagné normal, agagné normal. Bakendaki na Cour constitutionnelle. Na Cour constitutionnelle, requête mibale Lamuka ekotiaki. Omoni, basalaki bato mayele baza mpe na Lamuka, bajuriste makasi, mais basalaki, bakende na procédure par agitation. Omoni, bazwaka mokano na kanda te nde lakosi aloba. Tala requête na bango, deux requêtes bakotiaki. Première requête eyaki irrecevable. Pourquoi? Parce que boleki no pas greffier te, oza administration, eza lokwa secrétaire na secrétariat ya Cour constitutionnelle. Boye nango bango na procès ezalaka bien te, bakorejeter yango. Et puis deux, boye na ba na barésultat contradictoire. Moko boye na 61, boye na 40, na 47. Bino moko boye na kuna yango, requête bayaki irrecevable. Et puis troisième eloko etindaki requête nango ya liboso ya irrecevable, po prof Kalela signé par po oyo ya président dynamique te, président dynamique ya dynamique ya vieux Fayulu. Prof Kalela moto asignaki requête ya liboso, yango batiaki yango irrecevable. Mais deuxième requête oyo Fayulu akotiaki, lokola ye moto asignaki yango, ezalaki recevable mais non fondé, parce que aza na bapreuve te, ayaki na baPV te. Omoni, irrecevable mpo ye moto asigne, mais irrecevable ye moto asigne. Et puis baleki nango pas greffier te, banda comprendre te, irrecevable na non fondé. Ozomona babiloko wati babâtonnier Mokendi ya UDPS, ntango aniataki aniataki, omoni, bapremier jour bayaki 12, deuxième jour baye 2. Bacomprenez que bafaute ezali awa, tobatela classe na biso. Vraiment, comprenez que c'est comme ça, il est toujours là, il parle trop, mon invité. Voilà pourquoi. Je parle trop, mais solo. Il parle trop, il parle des choses oyo. Ebele bayimaka mbo te tolobo. Ouais, j'espère même dans des maisons, bah, ils sont vraiment occasion ya kolanda biso, baokamwa na makambo mosusu boyoka, mpo ebele oyo bayebi ye kaka na bomba musique, mais tokeba mpenza motu vraiment esala un homme la tête bien faite, hein? Motu mpenza bien chargé vraiment ndenge bino mo boyoka. Blanchard Mosala, tosala mwa tokita, osala mwa shit moke na wa etali politique mpo tokotama mamba musique, mpo yo mpe mingimingi nde musique. Tomonaki mpe balanga nzembo, balanga nzembo ebele bapostulaki. Et parmi bango nyonso bapostulaki, tobimi tomoni kaka bagagnant baza mibale, oyo papa na biso Jean Global et puis na tonton na biso Paul Bakenda, si je me Balenza. Voilà, donc le tout wana bakoyaki. Et puis une chose aussi, étant que molobeli nini okoki koloba na bango, mot de courage, parce que eza risque oyo bandeko bariskaki mwa moke na bango bazalaki nango, bakoki kosala baéconomie na bango, mais babimisi yango, basali mpe bapropagande na bango, mais à la fin résultat epesameli bango te. Un mot juste na part ya Mosaka. Félicitations na vie nanga Jean Goubal, vie nanga Jean Goubal Kalala. Félicitations na vie nanga Paul Balenza. Paul Balenza na ntango soso oyebi ete moyebi ye, ntango moto asala banzembo lokola banzembo na rhétorique ya catholique, balokola "Nakomisi yo Nzambe na motema na ngai, nakomi na posa ya kosalela Yawe libiki na ngai Yesu", ta baplace ala omoni koyeba nzembo na ye, mais ye moko otiaki ka te prêtre oyo basala wana be makolo, mpo abe makolo akenda ti likolo, asala bakende kende okende malamu pa abe makolo. Abe makolo moto asala nzembo apesa vie nyoka longo na dido yongo, yoka die, il n'y a pas de ce métier. Abe makolo. Ayikiri na biso, apart akende abengisaka vie na ngai. Donc papa, bango baza baambassadeur na biso na hémicycle, donc na Assemblée nationale. Basali biso plaisir mpa bakodefendre kaka bamusicien kitoko, kaka bamusicien baréussir kaka po totindi deux personnes: totindi ve Paul Balenza, totindi ya na ngai Jean Goubal Kalala. Bato baza la tête bien faite, kendo tête bien pleine. Ngai neti élection lelo, bato badecevoir nga makasi, eza bajournaliste. Modèle na bango ya kosala campagne, bango bajournaliste bazwi mpona kofinga, kofinga moto epesi bango ebele. À part petite sœur nanga Christelle Voanga, honorable, ye baanalyse kitoko, mais so te bato oyo badaniel Safu ba bamodèle te. Donc ye afingaka ne kaka, afingaka de président ti mpe azwi. Donc azwi mpona kofinga. Alors l'homme donne ce qu'il a. Na Assemblée nationale, tokozele nini? Akopesana eloko te. Ye aloba te bamisie to babamandi, afinga biso. Donc député abon mpa nanga aza modèle te. Akende kaka azwa bala apepe jeep na ye, c'est bon, mais azwa mpe na jeep na ye. Mais aza bajournaliste badecevoir nga ebele. Likambo ya salaire na bango mpe oyo bauti kobimisa, papa, bakiti ya na 2500 na ba 6000 o 8000 bakotaki nini, ebimi nano provisoirement. Mais na bajournaliste ebele ate komi ntina 1000 mpa nango ebele. Bon, banda kozwa ngo. Pourquoi okeka na bamusicien, okeka na bajournaliste? Oyo bazanga baanalyse, bayaka kofinga. Sikoyo bato bona kofinga, bato bana kofinga moko président, moko président sortant. Yo moko mifandi komizoba, otala tambula malamu. Obengaki, omoniki oyo bandimusi binuni ndo mbongo mpona bano batolo etelema. Soki omeki okesele mbao, otambula malamu mpo bofingaki bakomi baprésident. Master, faut ya prudent. Donc yala prudent. Tala oyo vote sanction ti. Donc bato bofinga, boloba biyesu, baotala bino vraiment honorable. C'est du chaud, hein? Chroniqueuse moko boyisa munanga kitambo wana ba afinga, atelemi ntina prêtre nanga, akomi ko bati babuzoba mpo na prêtre nanga. Mais oui, a modèle te. Balonda baboketu, badaniel Safu ba modèle te. Pa nango honorable te, azaka député comme honorabilité bafuna bomba ozobule. Mais oui, bafingaka kaka ba n'importe babêtise. Non, bahonorable te oyo bafingaka kaka mpo bazwi na kofinga. Non, faut botika biloko na bia 2023. Omoni ngai neti ngapi na Corneille nanga, bato ozosala contre campagne, faut l'inscrire. Yo ebele bakende na contre campagne. Namoni combien journaliste mika bajournaliste aleka na te, babi kovote Shadari te. Moko kutu asali tini na clip ya cha moto akwe. Donc eloko to bavoteleka mpo abi cha moto akwe. Bo mokolo bachien mpo baka chat na chien mokolo, parce que chien azwi kaka mpo alobaki chat. Eloko alobi asali biso projet de société ne toyoki te, plan d'action ne toyoki, toyoki kaka alobi chat, azwi mpe nango. Ozomona mosusu bafingaka ne kaka président Félix, yango azwi 2000 contre campagne. Ofinga bavote motu, tosala contre campagne. Wana nyonso ozongisa faute na bacandidat, ozongisi na baorganisateur ya baélection ou ozongisi na population oyo bavotaka? Na population ezwi couche nyonso. Nasengi na CENI, na surtout CENI, na CENI, soki ocontinue na 2023 or osala contre campagne, donc ye sala propagande na yo, mais campagne yango tolinga tolingo ti fona ye na expliquer oyo nasalaka na Socimat, puis nauta mikili huit fois nana bajeep na nga. Olingi nga mpo na promotion napesi eya te. Naloba kolinga parti te, yo kolinga parti te, aza bo non, ekomi contre campagne. Oyo basalaka contre campagne fo balala député oyo masolo ya courant. Ta lelo moko akekanga toilette ya bahandicapé kuna, bazowela fungola place ya bahandicapé. Yo oza handicapé te nene po atongela bango toilette akangi. Et puis mabe na vini okanga nde oni na ndako, akangi esumbeli. Oyebi okokolela, mais père onena bakangi, akangi esumbeli. Esumbeli soki okanga yango, obomi bato, okomisi bato bangembo. Fo basala toilette na monoko po bavote te. Akangi esumbeli na kitambwa, eza bien te. Moko apikoli câble, akokanga liboko. Moko uti abengisi bamama tu: "Merci ndenge bovote nga te, bamama na bino." Wow! Abengani bango. Ozomona, donc yo ozolula tricot, kasi osomona tricot so ayaka neti basomona tricot. Député abongisaka courant te. Député aza na trois rôle kaka: kolégifie baloi, kovote baloi, kolégifie baloi, mandataire na bino na hémicycle. Troisième rôle ya député ezali kocontrôler gouvernement. Trois rôle ya député oyo akoya na tisaka mai, tuna vie osala na Régie des eaux te. Alela bino na parlement ke akota motion, baconvoquer DG ya Régie des eaux. Aye, ye nde aki de droite, bayebisi ye ke non, tel quartier baza babénéficiaire te ya l'eau potable. Ye nde akozwa bato na ye, azongi, azwi bato, bayozongisa biso ntina batechnicien, batie bino mai. Député atisaka mai te, courant, badiscours epola ya lukuta, lokola toza neti na bale, tozodinda na ebale. Moi na noyade, na noyade, ata likasi okanga obuleka na ebikisa ngai. Donc oyo lukuta to bakoya, bazovotele bango. So biso bato analyse bino ta boye, oyo te, oyo te, ya ebele comme honorable na bombi biso kuna na nzela bengo député. Donc ye mpe na bombi comme honorable. Merci beaucoup. Comme je vous avais promis, je vous avais dit, pardon. Je vous avais dit que mon invité est lelo, tokoloba na ye oyo esali actualité ezalaki oyo ezoningisa vraiment mboka ya politique, et puis tokobeta oyo eza musique. Vraiment, Mosaka, mot de la fin peut-être na partie etali politique mpona bacombattant, parce que bango mpe baza bato babundisi, babundisi bacongolais mpe awa na Kinshasa mwa mingi, esali mpe musique elala. Ce qui concerne makambo ya politique lelo oyo, élection esili. Makambo esili mpo combattre wuta na Limete ndeke mikili clé nango UDPS. Président bimi lelo ya UDPS, et puis président biso asali biso grâce, asali biso grâce avant président bima ya UDPS, apesaki biso deya grâce, azwaki deux ministres badirigaki biso, bauti na UDPS, vi nanga Sami Badibanga na vi nanga Tshibala. Donc elakisi ke no UDPS ya parti monene, ebimisa deux députés et deux premier ministre, et puis ebimisa président. Donc guerre na bango esili, eza honneur. Komba ve Tshitshi eleki monene. En tout cas, il fallait babénéficier ta na grâce ya Nzambe wana. Alors Nzambe apesi grâce, président na biso abimi partout, président ya République. Donc mbala mama abengaki papa, ntina kobunda so eza te, mpo à quoi bon guerre? Tondo kosala, tosengaki biloko tu, tosengaki basali yango, régime elongwa, régime yango elongwe, président azala te, président azali. Donc tous les makambo Nzambe tosi alingi yango. Et puis président na biso aza motema malamu. Président sortant, neti nga na kokoka te, mama nde na boye, age ya moke, naza na mbongo nanga, armée yanga, mindele batalaka intérêt na bango. Soki bozwa ata Kivu libela, bakotelemela référendum, bokondima ngo kaka. Congolais akande na provision na ndako te, masasi ebetama lelo, toblende eleka lobi, bokondima référendum na ngambo basali yango. Omoni na événement ya prestation ya serment ya président, toyaki na deux événements na boye, tiaki yango kati. Oyebi événement mosusu yaki wana? Kenyatta, président Kenya, ayaki na opposant na ye. Ozo comprendre? Ayaki na opposant ne wana, opposant andima, aboya bavoix na ye, bakenda Cour constitutionnelle, basenga babandela baélection, banilaka baélection. Mpo bato banda kokanisa boye, esaki bato ebele oyo baki na Lamuka, mpo nazo kaka nanda kogérer bango. Ngai bino bato ya Fayulu na bato ya vie nanga Félix, bozokanisa so bokende na Cour constitutionnelle, Cour constitutionnelle bate moto aganye Félix te, ezali Fayulu. Cour constitutionnelle akoloba bongo te. Cour constitutionnelle partout anilaka baélection, mpo Félix mpo na bapreuve na ye, ye kutu batangi ntina TV, ye organe yango moto etangi ye. Donc koma boloko bina a tomoni bo a tomoni tonile baélection, azo to banilaka élection, bakazwaka pouvoir, bazongisi na président ya kala, ancien président. So ancien président atanga bana minoke non, ngai mikolo ngi nakodefa su mbongo mindele te, bokanga motema, mbongo nadefaki yango esili, nakozwa su mbongo mosusu après 6 ans. Tokangi motema, après 6 ans transition na bino bokosala awa, nga kaka après te nakolongwa. D'après article 64, fo napesa mbote na président entrant. Omoni ete Kongo bato toyina Fayu, ah, 6 ans, so abakisili 6 ans, 6 ans oh, 6 ans biso tokekabele. Ozomona, mpo Cour constitutionnelle asalaka bongo. Donc faut tola prudent, babiloko mosusu tosalaka, osala eloko okanisi nano ekosuka ndenge nini. Omoni vie na biso Mzee, paix à son âme, vie na biso Tshitshi, paix à son âme, bango baki baradicaux oyo balobi yango wana, mais bana na bango baza souple, bana mpe bacorriger baerreur ya bapapa ndenge atelemelaki oyo te. Biso te toyokana, tosolola, eza ndenge nini boye boye. Ndenge mosusu balobi na nga: oh non, Mosaka, oyebi te, président Joseph akutanaki na président Félix 4, 3 fois avant proclamation. Ngabi oh, mais bozoyeba te, de Klerk na Afrique du Sud, to bakende Afrique du Sud, masa nanga akenda yango pampamba na famille Patika baso tuna, bakende Afrique du Sud, président de Klerk akotela Mandela na prison 4, basolola, bazonégocier avant vote. Gouvernement sud-africain côté na Mandela 54 fois. Tala Congolais, po Congolais alukaka na baraté, akomisi yango grave. O te, babokeli ekisi, il faut ezala kaka te, kisi te. Gilet pare-balles ebandaka eza ya 2 kilo, ya 8 kilo na 16 kilo, etalaka poids ya mutu. President Joseph aza na mbila, amesana kolata yango. Mobutu ambila, amesana kolata yango. Ye mbala liboso akoma accéder na pouvoir, nana amesana kolata yango te. Asoki olati yango, onoyoka neti étouffement, posa pa mai, komela mai te. So omeli mai, makila, babengaka yango dilatation. Soki omeli mai, makila okokoma okokitanga minga amelaki mai wana. Yango moni président sortant Joseph Kabila ayi bodesserrer ye kaka gilet pare-balles. Ta badesserrer, azongi ne normal, acontinue na ye. Mosuku nabaki eloko te, faut lukaka lukaka nga nabetaka masolo eza. Donc ozomona. Quelle grâce! Donc bino nyonso oyo bointerpréter scène wana na ndenge na bino, boyoki quand même explication ndenge Blanchard. Eza baraté ya service protocolaire. Ezalaka nango photo oyo etekama na monde na bafoto, basystème ya Bodestein etekama bongo te. Basystème ya Bodestein, bafilm ya porno na terme moko babenga AMS groupe moko yana, babenga yango système ya Bodestein. Donc bafilm ya porno, photo moko na monde etekama bongo te koleka photo ya Mandela oyo akwanzaka chaussette akotoboka. Mandela obi photo wana etekama na monde koleka tous les photos. Eza baraté ya service protocolaire. Na président nyonso ya monde akolata sapato elase te, akolata sapato elase te, mpo elase efungamaka, okanga te. Président tu amoni alata sapato, bapremier ministre ekotaka mbala moko obule. Président na bamakambo tu na babiloko eza public, akolata sapato ya sika te. Fo alata sapato moko si alata, mpo sapato ya sika so bajomisa so bambudi, babengaka mbudi. So Mobutu se esala ye alata sapato ya sika, akomi kandakanda. Moto acréaka plan wana mpo etikala bona Afrika awa, azwa wana mikili vie mokolo ya pombo ayaki na doublette, donc doublure ya sapato na mone. Président yaka wana, mone président avandaka wana, sapato wana eza mibale, chemise ya pembe balataka na kati wana, chemise wana eza mibale, cravate wana mibale, complet veste ya pe mibale, mpo akomela sucré, akomela mai, ebebisa chemise, bakobombeka nsima, azongisi même chemise, azonga ndako te. Veste na ayembi mwana mwa moke asepelaki ne mwana aki tasu na zwi président avanda bangasana bote, bakobaloleka na kati, bapesi veste mosusu. Le biloko balataka yaka ddddd ya mambo ya protocole d'état. Mais boli misala na bimisi secret, fo nalobaka mpo nazali na choix te, mais nazokeke te nde député ya Buke Sumbi. Fidèle internaute, vraiment aux bibliothèques. C'est un homme vraiment très intelligent. Donc, tosengi vraiment na ba continent biso au bozu vraiment place tour oyo. Bokanisa na bato ba Blanchard Mosaka. Franchement, bozwa été kaka na parc un porte-parole ya BCBG ou soki nini, non. C'est vraiment une bibliothèque. Beaucoup oya bimisi awa ebele mosusu ki bobenga ba homme politicien boyebi yango te.